Shalom, shalom, banana Zambé, paix et joie du Christ, Boboto, Zambé Nabiso, Azwalokumu, Nandenga Saliko Lakisabiso Bolingo, Ezangindelo, Na Botide Libiso, Matea Kopesa Biso Boyebi, Matea Oyo Ekokango Labiso. Termina biso alelo ezali les songes ndoto, les songes ndoto, les songes ndoto. Imatea na biso ya lelo tokaboli yango na biteni minei tolobela 4 points. Ya liboso introduction, ya mibale sorte des songes, Yamisatu, source des songes, Yaminei, que faire, Tosala, Nini, Yaliboso, introduction, Yamibale, sorte des songes, Yamisatu, source des songes, Yaminei, que faire. Totani na mukanda ya Job, chapitre 33, verset 14 à 18. Job, chapitre 33, verset 14 à 18. Totani na kombo na Jésus-Christ. Dieu parle cependant, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par les songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leurs couches, alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la force et sa vie des coups de glaive. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leurs couches, alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la force et sa vie du coup de glaive. Zambe alobela kabiso na lolenge bele kasimbala mingi toke bakate alobela kabiso na nzela ya ndoto, alobela kabiso na nzela ya mamoni ya butu. Tango moto alali Zamba koya kolobela ye, akokebisa ye, akolobela ye makambu pote moto akufa te, akota na libulu te. Tina wana frères et sœurs, na mukolo lelo Seigneur amemeli biso message oyo, amoni ete batu ebele ata ba chrétien batu ebele basambelaka kasi bazali ko négliger songe tondoto ebele, bazala distraction. Soka nde ndoto ezali parmi banzela o Nzambe ayaka koyebisa biso bana na ye, yango alingi na nzela ya mateya oyo olamuka olongwa na distraction, o néglige lisusu ndoto te. Songe eza nini? Ce sont des choses qu'on voit pendant qu'on dort. Ce sont des choses qu'on voit pendant qu'on dort. Ezali makambu oyo tomonaka tangu tolali, ndenge touti kotanga awa tolandi litani
ndenge tolandi litangi awa bayebisi biso awa. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche, tant mutu alali amona makambo eza makambo tomonaka tant mutu olali. Les choses qu'on voit pendant qu'on dort, yango de ndoto, songe. Toleki na point ya mibale ya mateya na biso sorte ya basonge. Toza na deux sortes ya basonge. Ya liboso les bons songes, ya mibale les mauvais songes. Sorte ya liboso bandoto ya malamu, sorte ya mibale bandoto ya mabe. Toleki na troisième point ya mateya na biso source des songes. Bandoto eutaka wapi? Ezala ya malamu, ezala mabe. Source ya liboso Dieu. Nde touti kolanda awa na litangi Zamba lotisaka biso. Ndoto eutaka epai ya Zambe. Source ya mibale l'homme lui-même, mutuye moko akoki komona makambo tango alali oyo euti epa Nzambe te, euti na makanisi na ye moko. Troisième source ya songe, les diables alotisaka pe batu ndoto. Na ba source misatu oyo, Dieu, l'homme, les diables, kaka source moko ndeza malamu. Yango nde des bons songes. Eza bandoto oyo euti epai ya Nzambe, kaka yango nde eza bandoto ya malamu. Oyo etikali ezala euti na makanisa mutu, oyo euti na zabolo, eza bandoto ya malamu te. Tobandi na source ya liboso. Pourquoi Nzambe lotisaka biso? Pourquoi Nzambe lotisaka biso? Raison ya liboso, pour nous donner des avertissements. Nzambe lotisaka biso pour akebisa biso. Tokomona ngona mukanda ya Genèse chapitre 20 kobanda verset 1 ti verset 18. Tokomona ngope na mukanda ya Genèse chapitre 31 22 à 29. Genèse chapitre 20 1 à 18. Genèse chapitre 31 22 à 29. Dans Genèse chapitre 21 à 18, tout le monde a l'histoire à Abimelech. Abimelech enleva qui Sarah, moi c'est Abraham, tant bakidaki na mboka na ye, tant walali Zamba bimeli na ndoto, ayeko kebisa ye, abi zongisa moi c'est abatu, so zongisi moi c'est abatu te, na koboma yo. Entre-temps, les fêtes kaka sazwa ki moi c'est abatu. Basi nyonso bazaki na ndaku na ye, Zamba kangaki mabumu na bango bakomaki ba stérile. Heureusement, asalaki eloko moko ta mabe na mwasi ya Abraham, ya mwana Nzambe asengaki na ye, senga Abraham asambela mpo na yo. Na tia ete basi nyonso bazaki na ndaku na ye bakoma kobota. Na mukanda ya Genèse 31 22 à 29, tomona lisolo ya Laban, bokilo ya Jacob, akanaki kosala Jacob mabe. Tangu Jacob
azui Rachel, azui Léa, azui Nabana bandi kokende. Na butu akana ki lobi na yango alanda bango, mais na butu nzamba bimele na ndoto. Adobi keba komeka ko sala eloko moko te. Nzamba ikopesa avertissement. Frères et sœurs, kobanda Ancien Testament na Nouveau Testament ti lelo Zambe azako ya kolobela biso na nzela ya ndoto. Keba na ndoto ndeko langa landa mateya o malamu tina suka. Pe o intéressé bandeko ebele o bayebi o yo yebi po bayeba pe ndenge yo koyeba lelo na nzela mateya oyo. Avertissement. Okoza lo bungi nzela. Ngosala likamoko bo. Zamba eko benda o matoi kokebisa yo na nzela ya ndoto. Ya mibale, prévenir d'un danger. Pourquoi Nzambe alotisaka biso? Ya liboso tolobi pour nous donner des avertissements. Ya mibale pour nous prévenir d'un danger. Zamba zali Zambe, il est omniscient, il connaît tout, il voit tout. Nyonso zo le kala mukili o Zamba amona. Et alors tangu batu baso kote lo makita ya butu, bachelo ba piège, babongisi makambo moko mabe contre libota na yo. Zamba mona kanyonso ayebi nombre batu o bakota kamakita ba piège batie nyonso babongisi. Nini Nzamba salaka ayaka ko prévenir na danger. Kotalisa deja bana ye na nzela ndoto. Tokomona yango na mukanda ya Matthieu chapitre 2 verset 9 tina 12. Tokomona yango pe na mukanda ya Matthieu chapitre 2 verset 13 à 18. Matthieu chapitre 2 verset 9 à 12. Matthieu chapitre 2 verset 13 à 18. Dans Matthieu chapitre 2, 9 à 12, Tomona, Hérode atindaki ba roi mage. Mission. Ya ko sape information exacte si mwana o abotami. Akosi kena ya ko adorer. Bango pe babanza ikake. Ceux qui baké bise place mwana azali bébé azali. Akoya ko adorer. Zokande Nzamba samola ki posa mabe motema Hérode. Ezaki po ya koboma mwana. Nango tamu ba roi mage balali na butu. Zambe alotisi bango. Alobi bozongela Hérode te, bo changer nzela. Bozonga lisusu kuna te. Totanga yango na mukanda ya Matthieu chapitre 2. Atokotanga verset 12. Puis divinement averti en songe de ne pas retourner vers Hérode, ils regagnèrent leur pays par un autre chemin. Zamba pekisi bango bazonga, pasa ibaki plan ya Hérode. Na Matthieu chapitre 2 à partir du verset 13, Zamba lotisi Joseph ndoto. Atindi anja ebisaye. Bozwa mwana bokima na ye mbangu na Egypte. A indiqué même lieu où esengeli bakende. Pa lobi na bango botikala kozonga teti mukolo na koya lisusu kolobela bino. Po Hérode azoluka koya koboma mwana. Joseph na Marie bayebaki te ke Hérode aluka koya koboma mwana. Mais Nzambe mo amonaka nyonso ayebaka nyonso. Ayebaki ke Hérode alingi koya koboma mwana. Yango na aye ko prévenir bango na danger zali koya. Alobi bozwa mwana boki manene Egypte. Bozonga te ti mukolo na ya olobela bino lisusu. Totangi na kombo na Jésus Christ. Lorsqu'ils furent partis, voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph et dit: Lève-toi, prends le petit enfant et sa mère,
fuis en Égypte et reste jusqu'à ce que je te parle, car Hérode cherchera les petits enfants pour les faire périr. Joseph se leva, prit de nuit le petit enfant et sa mère et se retira en Égypte. Alors Hérode, voyant qu'il avait été joué par les mages, s'est mis dans une grande colère et il envoya tuer tous les enfants de 2 ans et au-dessous qui étaient à Bethléem et dans tous ces territoires selon la date dont il s'était soigneusement enquis auprès des mages. Quand Hérode fut mort, voici un ange du Seigneur apparut en songe en Égypte à Joseph et dit: lève-toi, prends le petit enfant et sa mère et va dans le pays d'Israël, car ceux qui en voulaient à la vie du petit enfant sont morts. Ah. Zambe ayebi nyonso. Ndenge nalobaki yango liboso, ayebi nani aza nani. Mutu mususu akoki kopesa parasa mutu malamu, alingaka yo, bozalaka na ye, botambolaka na ye. Kasi Nzambe ayebi soki aza nani. Na nzela ya ndoto, Nzambe akoya kokebisa yo, koprevenir yo na danger. Nzambe aza capable akotalisa yo keba mutu wana, kotalisa yo o azali, kotebisa yo tala likambo ya mabe koyela yo. Pe Nzambe soki atalisi bongo na ndoto, akoyebi biso nini osala po mabe wana eya te. Ndenge pe ayebisaki na Joseph, Hérode akoya koboma mwana po aboma ye tosala nini, bokima na Égypte, alakisi ye nini esengeli basala. Na verset 18 lotangi, tango Hérode akufi na batu na ye nyonso, Nzambe akei susu kolobela Joseph na ndoto: bozonga. Pona nini? Batu nyonso balingaki koboma mwana bakufi. Prévenir d'un danger. Batu ebele lelo danger eli bango. Mbala mususu Nzambe asalakisaki yo ke danger zoya momonaki yango ndoto apamba, onegligeaki. Tangu likame ye osutuki, tala makambo Nzambe alakisaki nga. Ti lelo bandeko na ngai, Nzambe alotisaka biso pona ko prévenir biso na danger. Il y a misato, révéler l'avenir, les secrets, pour nous révéler l'avenir. Kotalisa biso makambo ekoya lobi, lobi na yo Nzambe ayebi yango. Oyo ekoya lobi Nzambe ayebi, eza na batu ebele, Nzambe alakisa bango lobi na bango. Ti lelo Nzambe na nzela ndoto ayaka kolakisa mutu nini ekoya lobi, okozala nanu lobi. Tokomona mona mukanda ya Genèse chapitre 37 verset 5 tina 11, verset 17 tina 20. Azali histoire ya Joseph. Joseph azalaki mwana muke elenge, kasi Nzambe na nzela ya ndoto ayaki kolakisa Joseph nani akokoma lobi, nani akokoma lobi. Genèse chapitre 37 tobandi na verset 5. Joseph eut un songe et le raconta à ses frères qui les haït encore davantage. Il leur dit: écoutez donc ce songe que j'ai eu. Nous étions alliés des gerbes au milieu des champs, et voici ma gerbe s'éleva et s'étint debout, et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Ses frères lui dirent: est-ce que tu régneras sur nous? Est-ce que tu nous gouverneras? Et ils les haïrent davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Il les raconta à son père et à ses frères. Son père les réprimanda et lui dit: que signifient ces songes que tu as eus? Faut-il que nous venions
moi, ta mère et tes frères, nous prosterner en terre devant toi. Josué verset 18 et 20. Ils les virent de loin et avant qu'il fût près d'eux, ils complotèrent de les faire mourir. Ils se dirent l'un à l'autre, voici les faiseurs des songes qui arrivent. Venez maintenant, tuons-les et jetons-les dans une citerne. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré et nous verrons ce que deviendront ces songes. Ah! Zamba lotisi Joseph Bandoto mibale ya liboso aebisi bandeko na ye bango bayebaki nini elakisi ndoto wana basiliki po ya monaki bakangi bamaboke ya matiti ya ye etikali ya kotelema ya bango nyonso ekwei liboso ya ye bayebaki kolimbola babiyokanisi nini yo korenye likolo na biso biso tofukamela yo alotaki ndoto mosusu bafukameli ye sanza moi efukami liboso na ye totanga yango. Il y eut encore un autre songe et les raconta à ses frères. Il dit, j'ai eu encore un songe et voici le soleil et la lune et 11 étoiles se prosternèrent devant moi. Moïna sanza na ba étoile 11 bafukameli. Papa na ye ayebaki kolimbola. Alobi yo lingoloba ngai papa lokola soleil, mama na bino lokola lune, 11 étoiles lokola bandeko na 11 tofukamela yo. Et dans verset 18 et 20, tant bamonya zoya babi, to bomaye, mutualo takabandoto, totala soki ndoto na ye kokokisama. Zamba kokuki olakiso lobi na yo, a partir ya bandoto. Ebele zamba lakisa bango ndoto, nanzela ndoto o bazala lobi, ba neglija. Makambo eko ya lobi. Kaka ndenge Joseph alotaki ndenge pe kokisamaki na vinaye akomaki mokonzi bandeko na nyonso bafukamelaki baboti na ye libota na ye bakomaki kodependre na ye. Nzambe alakisaka biso lobi na biso na nzela ya ndoto ayebi lobi ya mutu moko ko négliger sous ndoto tia parti à lelo ko négliger te ndeko na ngai pote na nzela ndoto Zamba za capable ya kolakisa makambo eko ya lobi. Zambe alotisaka biso pona ko bénir biso ko pambola biso ezana batu ebele na Bible bapambwa mana se ya ndoto azomona bazo pambola e ekokisama na moi na bomoi na bango. Zambe apambolaka biso mpe na nzela ya ndoto. Voilà bandeko na ngai tosuki awa nanu mpona lelo tokokoba na mateya oyo Zamba alobeli yo na oyo uti kolanda ndeko na ngai sur ndoto to bandoto atini message po amonyo ozo néglige yango ozomona ngo biloko bam nzoka nde makambo ya ndoto bondeko bwaka l'Ancien Testament Nouveau Testament ti lelo Zamba azosalela bandoto mpona kopesa bana na ye message mpona kopesa avertissement mpona koprévenir na danger mpona kotalisa mutu oyo ekoya lobi mpe mpona kopambola mutu. Kabola liteya oyo na bato ebele oyo yebi partage na bango lien basabone mpona mateya eza ebele o Seigneur atindeli biso
tolobela bino bozwa boyebi amimotisa na bomoi na bino. Mokonzi azala na bino, mokonzi apambola bino. Tata Mosantu aza repai na yo ezali te. Oyebaki na bonzambe na yo te peuple na yo ebele baza kati na kobunga, kati na kokufa pona baza na boyebi te na makambo ebele. Yango na lelo tindeli biso message oyo sur bandoto po te toyeba. Et ceux qui tozwi boyebi tobika Nzambe. Merci pour tes Seigneur. Au monde qui passe oyo tozali na yango po pesi biso solution. Mutu nyonso oyo alandi bateya oyo pe oyo nyonso akolanda yango mimonisa na ye na nzela ya bandoto. Osalela ye ya minene pa kokamu po alokuma kombo na yo pe bolamu na biso bato. Na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso tosambeli pe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.